Mbote mbote bandeko batali Henriette Kimbushingu TV, bokota bomi abonné na chaîne na ngai, kuna bamona ngai te oyo basi bami abonné, napesi bino merci na ndenge bozosapoti biso. Bolike, boyeme, soki tozwi mpe mata na biso toyaka kolobela mpo oyo matière oyo tozokota eza ya Koffi Mbilia mpe na Cindy Le Cœur nde koleka ebele mpe basi bayoki oyo bazalaka na batemps oyo bakutaka yango nyonso internet, bakendaka misala te, baza na batemps ya kotala. Me biso toza tosalaka mosala, temps eza te. Soki nazwi mwa ngonga na ngai na butu ya kosala mwa analyse, epermettre nga nasali, ekosunga mpe na babone oyo ya ngai ya Henriette oyo basapotaka ngai na bamoni te, bakolanda lisolo wana mpe na bokebi mpe bakoyeba matière nini ezoleka na réseaux sociaux na kati ya Congo Kinshasa, mpona kote ya baacteur, bacomédien, bamusicien na biso. Lisolo te ezali te Koffi Olomide baza na problème, barancune na Mbilia Bel. Mbilia Bel asalaka émission, balobi abwakelaki seti jeton. Koffi mpe aye kolobela mwasi na ye na kati wana. Ntango Koffi aye kolobela mwasi ne mamasi he, eki kotumbola nini? Botuna ngai, bafana Mbilia Bel ndenge azali wana, ye mpe azala bafana na ye. Koffi mpe aza na bafana, mamasi mpe aza na bafana. Ekomi guerre, trouble makasi. Bao bakoti bakofinga mama Mbilia Bel, oyo bakokoti bakofinga Cindy Le Cœur, bakokompare Cindy Le Cœur na mamasi, basi bakompare mamasi yango po azala so Cindy Le Cœur te, mamasi na Mbilia Bel. Oyo balobi ke mamasi ndenge aza na akóma nanu kutu te ata pembeni esika mama Mbilia Bel akóma. Ye aza dirige kaka na banzembo ya mobali nde Koffi Olomide akoyebisa yemba combien d'album abimisa, mais Mbilia Bel aza deja na baalbum. Bamosusu bakokota bakolobaki yi yango ye Mbilia Bel akomi compare na Cindy nini, baza bango nyonso ndenge moko, mpo ye Mbilia Bel mpe banda kotravaille pa Tabu Ley, azalaka moto ya mosala ya Tabu Ley. Tabu Ley azwaka ye mwasi, eza ndenge mpe na mamasi azalaka travailleur ya Koffi. Koffi lelo azwi ye mwasi, sikoyo akolobaki aleki Cindy na nini? Mama, internet eza koyinda bino mpe na mbokoti te, na mboki lisolo yango te. Ozokanga na ntango boza kote nini? Kote ya mama Mbilia Bel to kote ya Cindy? Eza na Mbilia Bel alobi na selon ndenge bana kopesa émission moko, alobi ke Koffi akendaka na ambassade ko bapesa bango visa te. Mbilia Bel alobaki makambo mingi. Siko mpe olie atangaki mpe koma Koffi te na émission, alobi ke papa wana ya mandevu ya pembe, motema mabe kaka ndenge aexplikaki Koffi. Balobi eza Koffi nde Mbilia Bel. À partir ya wana, soki ezalaki makambo bango ya bavisa nde bakota guerre. Guerre yango sikoyo ekoya ntina 2025 awa. Donc nga nasala eloko ya koloba te na ndenge nayokeli matière eza ekomi matière wana ya Koffi, guerre ya Koffi na Mbilia Bel na mama si ekomi nde ya bafana. Okoyoka bato ya Koffi bazofinga Mbilia Bel, bato ya Mbilia Bel bazofinga Koffi. Donc guerre wana, bandeko, toyebi esika ekosukela te. Soki bakosukela te na baparke, mpona moi bato balingaka bavie ya lokuta, balingi YouTube efuta bango mboka lokuta. Basi batie deja ke Koffi bakangi Mbilia Bel maboko na nsima, Koffi ake kofunde mpo bakende kosamba. Bandeko, avant botia nete nga naza na preuve te, nakotia biloko ya preuve te na kolanda omoki te. Nalobi nga, nalobi na bafana nde bazobunda, ekomi bafana, bafana ya Mbilia Bel bakofinga ya Koffi, ya Koffi bafingi Mbilia Bel. Donc guerre ezokende kuna baso mama koko yo si yo mama koko Mbilia Bel etika Cindy mwana moke. Cindy aza lokola mwana na baso baki bakote ya Mbilia Bel babike Cindy mama Mbilia Bel akobota lokola mwana lokola Cindy ndipo mama Mbilia Bel akomi na 60 akobota mwana soki ya ba 40 te soki akobota lokola mwana sikola Cindy te. Donc guerre oyo eza somo. Hémorragie oyo ya Koffi na Mbilia Bel eza somo. Bamosusu balobi Koffi azangaka na makambo te. Koffi donc asi aswana ba musicien nyonso. Na ntango so tobi totangela Koffi Olomide binimi bakoleka ata 6 ata 10. Mais kote Mbilia Bel bokotanga bokozwa ta mosusu de to motu moko. Koffi kaka nde toujours azalaka na problème na ba collègue na ya mosala. Koffi alingi kosila te, alingi toujours actualité na ye eyebana. Na koyebana actualité wana bamosusu balobi il faut Koffi atambola malamu akomi na âge ya mokolo. Koffi alingi komiteka te. Na mokili balobaka soki yo moto oza na binemi okomi na bango 4 5 bato nyonso kaka bazalaka mabe, seki yo nde oza mabe. Nga nakoteli Koffi te, nakoteli Mbilia Bel te, nalobi nazoloba ba parabole oyo ezalaka. Moto soko akomi ozovivre na kati ya société na baninga na yo, kaka yo nde ozalaka na binemi, kaka yo nde bakoselaka makambo, kaka yo nde bafingaka, kaka yo nde batongaka, babiso bazalaka te, seki yo nde oza mabe. Point d'interrogation, point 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 point. Guerre oyo hémorragie ya Koffi oyo toyebi esika kosuka te, me ngai na moni bakosuka kaka bakende na ba parquet nde bakosilisa hémorragie mpo ezokontinue ezoyinda kaka makasi. Bolali bolamuki fana oyo aye.